kobongisama mpona koyamba bilei bisantu mpona milimo na biso kokola yango totelemi na pokwa na lelo awa. Amen. Motu ya masakoli na biso, ils l'ont rejeté. Alléluia. They rejected him. When we say him, we mean Jesus. Amen. Baboya kayepe. Bandimaka yete. Ata aganga kalolenge nyonso mutumoko ndimaka yete. Jesus was rejected. That's why don't be surprised everything you see. Don't compare your church to another church. Don't compare yourself to somebody else. Amen. Amen. You are special. Amen. Hallelujah. Amen. Your DN will never ever match another DN. MD na yo jamais ekokokanaka na mutu mususu. C'est pourquoi aux alliés spéciales. Amen. Amen. Et puis le ensemble que chacun porte sa croix. The word of God is telling us everyone has to carry his cross. Amen. No one will carry somebody else's cross. Only yourself will carry yours. Amen. Amen. That's why we're standing there. Back to the word of the Lord. Our title said, they rejected him. Baboya kapeye. Nani? Yesu Masiya. Ukandana mambe tukotala makapu oyo na buku ya Acte. Acte chapitre 20. To depart from verse 28. Tukupita kino na 31. Hallelujah. Acts 20, 28, 31. Praise the Lord. Bandeko bazui tokelemi pona opesa lelo ensemble lokumu. Bandeko bazali pene andeko na mazui te tosali sani. Hallelujah. Soki tozui tokelemi na kupona Yesu. Acts 20, 28, 31. Actes chapitre 20, verset 28, kino 31. Acte 20, 28, 31. Na musuba obit misala na bantoma. Na français mususu babengi yango le acte de Saint-Esprit. Acte 20, 28, 31. 28. Tina 21. Chapitre 20. Chapitre 20, verset 28, Tina 31. Alléluia. Nzambe akosalisa biso ba mususu tozala na ba book note ba ikomele na biso tozo kuswa ba note muke ndenge makasi ozala tokotanga na kombo na Yesu. Prenez donc garde à vous-même et à tous les troupeaux sur lesquels le Saint-Esprit vous a établi évêque pour paître l'Église de Dieu qu'il y ait acquise par son propre sang.
Je sais qu'il s'introduira parmi vous, après mon départ, des loups cruels qui n'épargneront pas les troupeaux. Et qu'il se lèvera du milieu de vous des hommes qui enseigneront des choses pernicieuses pour entraîner les disciples après eux. Veillez donc vous souvenant que durant 3 années, je n'ai cessé nuit et jour d'exhorter avec larmes chacun de vous. Amen. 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 Tofandi na kombo na Yesu. Balinga bila nkolo awa apôtre Paul mutazali kopesa avis. Donc rappelez bandeko ya église et pas ya zala ko sala mbembo. Amen. Toyebi apôtre Paul atambola bamboka ebele. Kasi tango nyonso ya zala ko kende seka. Na sortie na ye pas changer ko kende pas mosusu. Azala yi kotika maloba. Amen. Biso na popa na lelo tolobi lolenge moko. Tozongeli mutu ya masako na biso koloba baboya kapeye. Amen. Amen. Et pas mosusu tokoloba même ye pe bandimela kayete. C'est pourquoi avis ezali kopesama. Bokeva. Lolenge baboya ke bandima kiyete. Binope bakondima binote. Amen. Mais eloko ezali makasi ezali nini? Ezali baza kopesa biso to kobenga matoi. Ete boke bakati na bino mingi bakoya. Bona kobenga bino sa bino. Amen. Among you, many will come to do everything to withdraw you from the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. It's what we see today. When you see lack of peace, when you see you cannot exercise your ministry, make sure we were told already that it won't be easy for us to succeed. Amen. When you feel sometimes uncomfortable with the work of God, make sure remember what the word is telling us. In the past, something happened to Jesus. That's what we said in our title. He was rejected. In the same way, you and me, we will be rejected. We will feel sometimes uncomfortable doing this work. Hallelujah. Amen. Tango makambo ensemble et bandi. Satan a abouka kite, azali toujours présent. Amen. Abundi sata basali na ensemble uta karaka. Na biso ekozala lolenge moko. So kita muso zali komona bolembo ezali kokotela yo. Okomita mususu na posa ozonga sima. Kanisa kaka eloko moko. Yepe baboya kale. Amen. Yo ya salaka makambo si ya lolenge na lolenge. Mais azalaka rejeté. Yo partout à Bimaka. Même à Seboussou. Même à Fungoli Miso ya moto ya mona katika. Mais à Bimaka attend pour mon côté. Amen. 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 Et si quand vous allez pour le bas, oh moi Maria te, toye bien malamu. Oh moi na charpente vous allez na point out.
moi charpentier yende azoya aloba na biso makamuke eyazali mwana nzambe. Parce que Jésus-Christ, du fait qu'Azalaki incomparable, Jésus égale à lui-même. Amen. Quand nous sommes à à Charpentier, et pas à Joseph. Il y a un mot bazalaï pour dire maïe de temps. Il y a un mot bazalaï pour dire so quel a quoi à toyer bi les bottes en aïe. Maman et Marie a ça na quoi place au mat. Et nous connaissons ya so ya pour dans biso. Alléluia. Amen. Toka mwa bote soki lelo yo otelemi ozo sakola lelo ensemble. Toka mangote soki lelo na tongo yo bongami po oya kosalela ensemble. Ba bazali kotala ba bobio azo kende wapi moto. Ok to sala. Where is he going? Is he going to church to pray? How? Something happened to Jesus. They were saying, we know that man. His father is a carpenter. They just live around the corner. How can he come and teach us? How can he say to us that he's the Son of God? He's lying. Hallelujah. Amen. Amen. That's why we said, don't be surprised. When they will say to you, where are you going? You respond, I'm going to church. They say, oh, somewhere else they will be laughing. He's going to church. Which church? Because Jesus himself was rejected. No one believed in Jesus. Even after a miracle, they will say, no, it's by the spirit of Beelzebub. That's why he's calling people. That call is coming from a Beelzebub spirit. Azako big sabato l'esprit à Beelzebub. Il y a des gens qui sabato. That means the work of God is a spiritual. Hallelujah. Amen. If you try to take it by flesh, you'll never do it. Hallelujah. Makambura nzambe soki ozui yango na mosuni na nzoto. Ata bikolobi santo. Eyokoka te. Isengeli na biso kozwa makambura nzambe na molimo. Amen. Lolenge toyebi nzoto na biso ezali composé na partie misale. Le corps, l'âme et l'esprit. Comme na biso babengi yango le temple du Saint-Esprit. Et pas le Saint-Esprit et vanda. Biso nde tosala na nzela ya Saint-Esprit. Amen. Amen. Nzoto na biso ezali simple carapace oyo ebombaka molimo. Let us believe in spirit. As the word of God says, your body is a temple of Holy Spirit. We have to work in spirit, not in flesh. Amen. If you try to work the word of God in body, you'll never succeed. Let us take it in spirit. Don't be surprised if they reject you. Don't be surprised sometimes when you feel it's a time for you to prepare and come to church. You feeling like not to come. Be careful. These are symptoms of the work of the darkness, the work of the adversary, trying to stop you from doing the work of God. Hallelujah. Amen. Let us be careful. Quand vous allez au monde à l'hôtel, à l'hôtel, à l'hôtel, il y a des adversaires, à son poule, à son drage, à son aussi.
Tolobaki lomingo eleki awa. Tozali na ba arme ebele ya kobundisa Moïse. Amen. Amen. Zambe alobi na sali bino na elili na ngai. Apesi biso pa ba instrument ya kobundisa Satan. Mais tant que nous tika ba instrument wana ekoma okitaka, ekoma okitaka. Et Seigneur na biso ko lamusa yango. Amen. Maloba na biso ezali epè monene. Prière na biso ezali epè monene pour kobundisa Satan. You have your mouth to declare, to fight the devil. Don't be silent when you feel sometimes uncomfortable, like to go, like not to go. You have your instrument. It's your word that you can use to fight the devil. We said it last week. Don't wait till you become stronger, a prayer warrior. Then you start fighting the enemy. Don't. Just start it. Just do it. Don't wait tomorrow. Don't be afraid. Don't be intimidated by what you feel. Something happened to Jesus. Who telling the people like that is Apostle Paul. Back in word. Gardez-vous à vous-même à tous les troupeaux sur lesquels le Saint-Esprit vous a établi et vaincu pour paître l'Église de Dieu. Be prepared. We said it, prepared in spirit. To carry out the word of God. The word is given to you. The church is given to you to make it grow. To teach the people of God. But they said here, be prepared in spirit. Take it the way of Holy Spirit, not by flesh. Amen. Je sais qu'il s'introduira parmi vous, après mon départ, des loups cruels qui n'épargneront pas les troupeaux. Alléluia. They said after my departure, loup in English. Wolf. Hallelujah. Amen. The wolf will come into church. The wolf will come among you. He will never save you. Hallelujah. That wolf is not the proper wolf. Amen. He's a man. He's a spirit that will come and try to drag you away from the path of God. That wolf is the spirit. That wolf is the tough that will try to disorientate you. That wolf will be somebody you know. Will be someone you see every day. Amen. That wolf will be somebody, sometimes he lives in the same house as you. That wolf will be somebody who lives around the corner where you live. Amen. He will use the practice of darkness to try to withdraw you. That wolf will tell you
When you feel uncomfortable, just sleep. Hallelujah. Don't do anything. Don't pray. No reason for you to pray. It's nothing. That wolf is prepared to do this work. Hallelujah. Amen. Lu oyo azali mutu oyo tamususu ozo share na ye yabu moko. Lu oyo azali tamususu mutu azalaka na kwaya barabara na yo. Lu oyo azali tamususu mutu oyo akuta na yo mikolo nyonso. Ye ako travailler yo, ako travailler esprit na yo, ako décourager yo, ako penda yo zonga sima. Oyo obosana likambo na Nzambe. Amen. Amen. Parce que esalamaka mpe boye na ntango ya kala. Balinga mina nkolo Nzambe ayebi ntina ya likambo moko na moko. Namona lelo makambo tozovivre soki ozali spirituellement préparé te. Et ça peut être difficile à tant que le mot pour la Bible à Rocham. Amen. Amen. Things happen around the world. If you are not prepared spiritually, it will be very difficult for you to believe in God. In that century, it's very difficult. If you forget to learn, to read the word of the Lord, you will be easily withdrawn from the path of Jesus. Because everything is now exposed outside. Nothing is undercover in this century. Hallelujah. Amen. Siècle autre comme il fallait siècle oyo monguna a bibi peta le banda. Siècle oyo tokomi ezali siècle o Satan azali susu ya kobomba mate abimi penza le banda. Azako benda bana na Nzambe balo maranzela na Nzambe na makambo o azali kolakisa. Soko zali bososoli ya molimo santo ezali facile pona ye okende na ngambo na ye. Amen. Alléluia. Amen. Et l'autre est na biso kosala kofungula miso na molimo. Kofungula miso na molimo ndenge na nzela lo santo. Na nzela kotanga loba na Nzambe. Na nzela koyoka ba adoration ba louange. Na nzela ko revoir ba prédication na biso ya mokolo o to sala. Balinga mina nkolo Nzambe asali grâce. Soki to silisi yenga. Papa sala ke fort atia yango na nzela kitata na mundele poto fandi na ndaku toza kotala malembe ezali kolamusa biso poto za la distraite. Amen. Amen. Pour préparer tant biso oya kofanda vraiment kimia tozolo kolanda loba Nzambe tozo raisonner tozo biblia na biso tozali kotala eloko nini loba mikuna ezali kofungula biso mokolo na mokolo. Soki tolobaka, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Et ça m'a équité, et ça peut être vérité et amour. It's not a joke when we say a man will not live only through bread or biscuit, but from the word of the Lord. Is that true? It's true, it's not a joke. Because in this century, the devil is out, showing us many things that we can withdraw us from the presence of the Lord. That's why it's very important for you and me to be vigilant, to be careful. Satan a comme si facilité, il y a pour la macambonaye. Aza kupenda bana Nzambe bamo na difficulté ya koyeba oyo Nzambe. C'est très très dangereux. Alléluia. Amen. Donc ozonga na liloba Nzambe. Et qu'il s'élèvera du milieu de vous des hommes qui enseigneront des choses pernicieuses
pour entraîner les disciples après eux. Alléluia. Alléluia. Awande et allez vraiment pour tout le monde. Amen. Enseignement, il y a pas un ensemble. Et quand il présent de Tumba et Makas. Et quand il a dit Tumba et Makas, surtout, il y a un mot qui a et pas être outil. Tu vas changer l'évangile. Bah bon, il y a un mot de l'homme. Alléluia. Amen. Balinga mina nkolo. Et ça arrive à l'âme, tout distinguer les choses de Dieu dans la magie. Amen. Amen. Donc, tu peux être assez dans les lois à l'emboc en abusant et ça arrive à la paroisse ou sous ce qui est ok. Alors, l'homme y a journée et l'autre passe à la miracle. Oh, bah, magicien, bah, ça pour ça la cala. Par incitation diabolique, papier et demi sur pigeon. Par incitation diabolique, maille et bon mani et l'autre moussou. Yango makambu ezali pour ça là, succès, na ba etonga, na ba boka to wuti kula. Amen. Amen. Kaka miracle et l'autre moussou c'était. Bango bazali pour se comparer à Jésus-Christ. Le monde va se balayer pour Jésus-Christ. Parce que Jésus-Christ a prié pour nous qu'aider ta foi t'a sauvé. Alléluia. Mais bango baliki, ba comme ça ba truc. À côté c'est l'homme dans zoto na na magie, a bimi se nyoka na zoto na moto, a bimi se ligoro na zoto na moto, ba robeta na poko ba zoganga. Le Biblia et l'obin sont très bien. Ils s'introduiront dans la maison de l'Éternel. Ceux qui enseigneront des choses pernicieuses. Oh, bah, vous avez un miracle et à l'okuta. Balinga mina nkolo so ke ina ba etonga wana tamu so place à vous vendre et à la tête. Amen. Ba tonde na modèle yo ko ko yeba te. Ba yeli ni miracle. Selon bango ba se ba yeli pour Jésus-Christ. Alléluia. Mais ba ba ensemble lobi na biso très clair awa. Bo ke ba mingi ba kokota na kati na bino ba ko enseigner biloko o elongo baniti. Mais tout bon ça n'a même na tango ya kala. Ba magicien peut bazala ki. C'est même passé tout monde qui awa. Magicien ayaki kolobake na pesa bino mbongo au pesa la Saint-Esprit. Alléluia. Amen. Puissance ya Saint-Esprit nous tu fa foutre en bon. A répondre à qui na mbongo na yo okende obu. Mais lelo na po na lelo to lito lo bana biso été biso tozala très vigilant. Parce que les lobanazans besoin pour lobanabiso. Bakokota parmi biso, balou bakoya, bako ravir ban ensemble. Ceux qui t'osent là, tout le monde a loup, il y a des nini. Non. Loup est allé comme moutou pour yo. Magicien est allé comme moutou pour yo. Moutou est allé pour lobanayo, l'autre est de wapi. Qui est ça la nini? Allez, biso déjà. Amen. A conçu déjà et l'eau, il y a ma bécate na yo. Oui, pour les bisao, peut-être qu'ils vont vendre dans l'anda pour là. Mais malheur est sans ni badi na mina ko. Batu ya boye, ba yebi que Dieu a sali wana. Batu ya go ba yebi que Jésus-Christ c'est le puissant des puissants. Amen. Mais par contre, ça ndeni a withdraw yo a poser yo wana. Pendant que tu vas bien yo. Soto comme na trouble. A bomba ni musika ko benga kombo na nzambe abisa. Amen. Amen.
Mutu nyonso kati na se na moi ayeba kaka nzambe. Soki pasi ya makasi penza ekoyele. Si makomi ko nzambe bikisanga. Nzambe bikisanga. Alors azotala de gauche à droite. Soki bakomona na bato oye akosaki. Que nzambe asalaka na yete. Amen. Amen. Many people, they only call God when they feel they are struggling. That day they will know that Jesus is alive. When they pray for Jesus to save them, they will be looking the right and the left. Maybe when they lied yesterday, they told somebody Jesus doesn't exist. God doesn't exist. But today he's struggling. He prayed to God to save him. He will be looking left and the right. Maybe they will see him calling the name of God. Hallelujah. Amen. There are plenty of people like this. Hallelujah. Amen. Na kokama mingi ebele abatu kati na se na moyo. Andima nzambe ata mukolo moko. Mais toute la question oyo. Asha sala testament kala. Mukola okufa bazu ebembe na ye babonisi kitoko bazo mema na church. Bate de pray upon ye. Hallelujah. Amen. God is not God of dead people. Amen. God is God of alive people. Hallelujah. Nzambe azali nzambe ya bakufi te. Nzambe azali nzambe ya bato bazali na bomo. Lukanga ita munazali na mupenda. Me bango balingaka akufi nanu. Asha tika testament. Nikola akufa babongisi cercueil bien. Bambongo ebele bimi. Baloué ba voiture makasi. Ba memie na église. Ba ke ko poser cercueil na église pour ba pray pour na ye. Hallelujah. Rubbish. To me, I call it rubbish. Amen. When alive, you didn't know God. When alive, you rejected God. You said God does not exist. Why? At your death, you're telling people to carry on and put your coffin into church to pray for you. No. No. Bato bazo sambela pona yo eza yo te. Yo makambo no se sila ki kende kozela tambo ya jugement. Amen. C'est pourquoi eza malamu ngai na yo tambo tozali vivant. Ton di manzambe azali abongo. Parce que ye mo tasali yo na elini ye. Amen. Yem to a souffle de vie na mabele oya format a souffle de vie. Yo aussi paiement au terme, c'est ma personne responsabilité. Quelle est la biloko nyonso o ngai na sali? Parce que na sali yo na personne intelligence na ngai souffle aux pour vivre. Ngai na souffle o yango. Sois aimant. Kimi o komi mutu o surveiller biloko nyonso o lokolo na sali. Si madame kobuka mibeko kati na jardin na Eden, Nzambe a prononcé le roi. Le roi est là déjà. Amen. Le roi est là. Le bandit est en wana. Mais ça là na makasi ya ko agir. Le bandit ko agir tant kaka Adam a buki mibeko le roi c'est quoi bandit de ça. Mais pendant qu'on s'allume, on souffle de vie. Des temps où on a eu existence ensemble, mais pourquoi dans la misala n'a eu? Pourtant, on y est sur ma série à quitter, à y pour respirer na yo. Bateau à salaire pour dinganer na maï mabunga, à y a fait des bisous, pour bimer les bandas. Yes, quoi yo, yes, maître au bisou et plutôt là. Amen. Soyez pour reconnaître que oui, Dieu est là à travers son Fils. Masakoli naye, misala naye, dolanda yango. Totambula na madambi naye. Même en dimama kite,
Bisope to dit mamatam pour mon côté. Amen. Même bateau va faire un miracle à l'Obuta. Bandi mama répète. Baoum ça va tout attendre. Amen. Be prepared because Jesus came to rescue you and me. To take us in the right path in which we walk on the footsteps of Jesus. Let us follow the footsteps of Jesus. Don't be withdrawn by the enemy. Make sure you are vigilant. Make sure you follow the word of the Lord. Make sure you behave as a son of God. If somebody will tell you, don't do this, it's a time wasting. Why you pray? It's a wasting time. When you hear this, say to yourself, okay, I heard it from the church that they done the same thing to Jesus. Jesus was the one who made plenty of miracles, but no one in one day said, okay, thank you, I believe you are son of God. They may say it, meet there, but before that they will say, no, it's lying. Hallelujah. Amen. Something happening to you. But bakoki kosala nyonso bakosala. Mais réjection ezalaka toujours. Satan aza lokola Job. Andimaka na ye. Mais lokola babengi ye maître ya darkness. Alingaka abenga yo na ngai na lumière, abomba yo quelque part. Ozanga connaissance. Yes, c'est quoi abîmer, azo se réveiller. Sauf qu'on commet dans trouble. Yes, c'est quoi abandonner l'ombre. Amen. Atiki yo yomo pour Australie. Hier, Péza azali malin. Deng babeye malin. Le serpent, c'est le plus malin des animaux de la forêt. Nyoka azali na mayele ya bondoki kati na zamba koleka banyama nyonso. Amen. Amen. Nyoka lolenge akosaka mwasi na kati na jardin na Edeni. Baike pe bazali lolenge wana. Linga babenga intelligent au CPL, mais soki babengi o malin, eza mabe mingi. Malin ezali mayele ya nyoka. Malin, mayele ya nyoka. Malin akoki kobenga yo. Au commun à kati ya mai, par exemple, glace eza ya kokanga mama kasi penza botelemi likolo ya iceberg. Ok? Malin alingi alakisa yo ke oza très bien place wana. Mais malin ayebi qu'après un certain moment, iceberg wana ekolemba ekoma mai, bokodinda, bokokufa. Malin bien avant, alongwe na iceberg. A nager à Kenaï. Amen. Yo tika ye likolo iceberg. Kino e komi kolemba e komi mai odindi. Malin ajusaka ndengwa. Amen. Amen. Make sure you be very, very careful. Therefore, when you hear people say, devil is a lie, it means a lot. Hallelujah. When they say to you, devil is a lie, it means a lot. You have to be very, very vigilant. They will show you colorful things, but they know deep of this is a danger. You only see the colorful things they show to you. You will be attracted and you follow them. But later on, they will leave you alone, they disappear. When you start struggling yourself, they are not there. They're already gone. Do we understand? Amen. Hallelujah. Amen. Everything you do under the sun, make sure
You pray, and God will give you the wisdom for you to understand the end of what they're telling you to do. Amen. It's serious. Examination is very important in everything. When they say to you, we do this and this and this, don't rush. Just sit down and try to think twice. What am I going to do? Is it good at the end? Or only the beginning is nice, but the end will be fatal. Just think twice before you accept anything. When they tell you something to do something, just examine it. Don't rush. Sit down and think twice. Try to analyze the end of everything you are going to do. The end, which is important. The beginning is nothing. Nyonso kosala kati na sena moi esengeli na yo kosala examen. Suka na yango ezali kokende wapi? Biblia elobi na biso soko ozangi intelligence sambela na Nzambe akopesa intelligence ofele okofuta bongo te, mais akoéclairer yo, akopesa yo raisonnement spirituellement, okozala bien préparé, okoboya banzela ya mabe. Amen. Nzambe alobi na biso kati na maloba na ye, bokeba parmi bino balu bakokota bapansene biloko pernicieuse oyo ekomema bino na libunga. Alléluia. Amen. Veillez donc, 31, veillez donc, vous souvenant que durant 3 années, je n'ai cessé nuit et jour d'exhorter avec larmes chacun de vous. Amen. Amen. Apôtre Paul Azolo. Bobo sanate. Butupe moi. Nazala koye sabino makambo na Nzambe na mai ya miso. Ezali kotanga ngai. Balinga mina nkolo eza na ntango oyo biso bana Nzambe tobosa na kano lenge nini tozali kotambola. Makambo na Nzambe eza miracle te. Makambo na Nzambe ezali enseignement. Makambo na Nzambe ezali libondeli. Makambo na Nzambe ezali koyoka o baza koloba na biso. Makambo na Nzambe ezali kofungula miso otala lolenge tozali kokende. Makambo na Nzambe ezali kose comparer na mutu te otala gauche to droite ya azali boye ngape ifona azala boye. Makambo na Nzambe eza boye te. Kaka ndenge tolobaki na ebandeli ke ozali spécial eza solo. Moto na moto kati na sena moi soki opesi elika na Nzambe, Nzambe akokonduire yo na banzela penza ya sembo okosefisi na makambo nyonso oyo ozali kofundana na yango. Amen. Amen. No one is like you. You are special. As your name is different, everything of you is also different. You are special. The word of God is telling us, believe in me. Me who? Jesus. And then I'll show you what is under cover. What you did discover yet. I'll show you all of them. Something on the main Nzambe. Yeah, I could be missing on you. Oh, yeah, I could miss upon you. Amen. Oh, your morning now. I could be missing on you. Parce que Nzambe azali Nzambe ya doute. Nzambe azali Nzambe ya affirmation. Nzambe azali Nzambe oso qui appelle ses promesses na ye. Qui no soka a réaliser ya. Mais l'important est ça nini. Miso na biso e mona bolenge Satan azosaka na bana Nzambe te. Poto yoki yango awa ke basala ka ndenge wana na Yesu Masiya pe.
basalaka ndenge wana na bayekolisi ya kala pe basalaka ndenge wana na bana na nzambe ya kala pe. Mais lelo au moins tozali koloba nyonso oyo elobama nyonso oyo esalama eza lokola répétition kaka tozoya koleki. Amen. C'est pourquoi maloba na nzambe elobaka na biso il y a rien de nouveau sous le soleil. Nothing is new under the sun. Everything is already seen. We've seen many things. Tomona epele. Mais eloko biso tokoyeba. Soki o matina nzete. Suka nango okokita. Amen. Soki o bwaki libanga na likolo. Libanga na suka nango okokita lisusu na se. Elakisi nini na liloba oyo. Manso tozali komona difficile. Manso tozali komona lokola Satan azo gagner. Aza ko gagner te. Nzambe atikali nzambe. Nyonso Satan azo sala akosa bana na nzambe. Abenda bango libanda maloba na nzambe. Ako gagner kata mokolo moko te. Suka nango akoduna. Amen. Bana ngai oyo obungisi. Lelo il faut foutre. Satan a beaucoup foutu. Biso bana nzambe lelo eza na biso très important. Tout cela l'obité. Mais tout ça préparé. Toyeba ngo que Satan a assis à terema. Satan a assis à bongama. Pona kubungisa bana nzambe te. Yango ba lobi na biso ke nyonso o tozali komona. To veiller. To veiller. Apôtre Paul a dit mbula misantu na exhortaka bino na mai na miso na ngai kotanga na lembaki ata mokolo moko te. I spent the 3 years teaching you the word of the Lord. I spent the 3 years telling you to be careful, to be prepared. The devil is ready to withdraw you from the word of the Lord. 3 years, I was crying, teaching you that be careful. The devil is always around to withdraw you. It's the same thing we're telling ourselves today. We must be prepared. We must not give up the word of the Lord. Let us be ready every day, every minute, every second. Don't lose your time. Don't get discouraged by the devil that you're wasting time. No, you're not wasting your time. You're getting ready. You're preparing yourself to face the enemy and defeat him. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Son of God, thank you for today. God bless us.